Bonjour la famille, affaire Davina, et ça qui circule dans les réseaux sociaux, bawaro basali ba vidéo, koloba été vinaye, ya mwana affaire wana za ko bota bota, bana misusu bazako kende classe ye ka ko bota bota. Alors na yena incompréhension na nga na kati émission, je pense que boko sepela na analyse on ngi na pesa. Alors une fois na ngi na comparer Marco 6. Ipupa na Davina parce que bango mi balé e bazabana ya ba artiste wana e boza ko finga Davina bota la pe Marco 6. Davina aza déjà adulte na âge 18 20 ans oza majeur oza na droit ko sala vie ndenge olingi. Davina aponi ko sala vie na ye ko bana déjà vie aza na droit eza choix na ye bota la sika Marco 6 o bote boza ko finga Davina bota la sika kaya Marco 6. Marco si se bako lobele na marque nyoso na ndenge nyoso parce que d'abord aza chanteur aza personne publique. Bota la comportement ya mwana wana to mona ki il a échoué classe a échoué football a échoué a ke komi bwa kané na carrière ya musique. Biso ne to lobaka toza ba bantu malgré la kipoto to lobaka ba bantu. Nani mutu amemaka drapeau ya famille. Nani mutu asalaka passation ya génération na famille. Eza mwana mobali. Mais soki Davina ye eza mwana mobali te, ce n'est pas grave. Itongaki to loba soki bana ya fere ya mibali nde bazokene na nzela wana. Nazoloba na ndenge na angle ya babantu. Tozonga sika na ndenge ya mwana oyo Marco 6. Ye mutu a échoué na position nyoso. Ye akozala capable ya kopase pouvoir ya génération. Boza koloba nani Davina abota soki 3. E bongo Marco 6. Marco 6 azana mwana abota deja. Ndenge azana abota. Botika balokuta bambrema. Boza la franc, boza la juste. Marco 6 abota. Tomona mwana esape a pli de 1 an deja. Tomona mwana. Botika bambrema. Alors na ngina kota na detail pe na makambo ebele. Bino ba oboza nanu. Na ko destabilize ba gouloa po na kaka. Arena na bango. To linga lelo, to linga te etikali 3 jours. Genève Arena eko betama. Ke fali alinga. Alingate, fere akumata na podium wana akoyembela ba melomani ya bonne musique. Fere azalo kola Félix Oise Kouaté, oyo pona ba musicien azay capable ya kende kobeta concert. Fere tomona ki deja na Didas Arena. Malgré manque ya ba musicien na ye, manque ya ba guitariste na ye, il nous a donné un concert professionnel, il nous a chanté professionnellement avec ba qualité artistique oyo eliki ya fali na musika. Il a fait ça. Alors botika comme ma polémique ya bana boye basali boye bazako bota boye bino bozo lemba nanu te bozo lemba kaka te depuis polémique ya nini ya kozanga ba actualité pa ya fali pupa bozo bozako crier ba place nyoso oyo boko kanga actualité mais na minute oyo Fere azongeli makambu na ye. Ya de 3 ans oyo tozalaki komona pena fali azako domine kote ba aktualite. Mena meni choyo. Fere depuis abima prison. Se Fere gola ki kontrole l'aktualite na miziki na biso ya Kongo. To lingate. Fere mutu azako ko jere aktualite ya miziki na biso ya Kongo. Ye mutu azako chapote yango. Tozoyo ka kombo ya fali me ba actualité na ba événement na ye eza penza te kombo kande tozoyo ka me actualité na ba événement eza te me pa ya feri toyoki deja a part ya nini Genève Arena azana festival ya feri gola eza kobeta tolimata tokita tolinga tolingate tozonga nde na musique botika makambo ya bana
Boko lobela mwana oyo soki Marco 6 parce que yaza musicien mais Davina aza rien à foutre na makambo oyo mais comme bino bozana actualité te comme bozana posa bo distraire baba goloa bo bakende boy bazonga boy eloko naza kosenga na bino bagoloa bagoloas na ba bataillon ya faire rigola boutikali na 3 jours 3 jours kaka eza jour oyo boza kokoma histoire na mboka ya Suisse. Iza journée oyo soki mbule beti te faire gola komata na podium akokende ko représenter musique na biso na Suisse wana bino ba goloa a vie bino ba tolinga ka bonne musique soki boza na moyen ya kokende ko yoka kotala faire gola bokende bolakisa na monde ke pona bino c'est de la bonne musique. Et puis, la qualité artistique que vous avez linga et ce n'est pas fait rigolo. Fali a qui koya na qualité, na ba quantité nyos ya ba concert, quantité nyos ya ba communicateur na ye. Mais et pas ba goloa. Et donc, ce que moi j'ai constaté, c'est de la qualité et de la valeur que vous avez pesa na musique. Et sa qualité na valeur. Et pas à faire fallait attendre ceux qui baillent dans la quantité, baillent dans la toile. Ça, ce n'est pas ce qui va faire la musique. Il y a un monde qui a commis sa fallait meilleur chanteur. Mais faire, malgré que les communicateurs sont amoukés, malgré que ceux qui ont un visa sont compliqués, mais la qualité, il y a un peu de concert et il y a toujours la qualité à l'écolo, que la qualité à la musique a fallu. Présence ya bato ba koya kota la musique ya fait rigola ezana présence ya ba qualité ya bato ba fandisa makambo par rapport à bato baza kolanda fali ipupa réalité ya ngwana musique oyo fali ya ko reproduire ezamili musique ya qualité moko inférieure musique oyo fait ya ko reproduire ko bimisa eza qualité supérieure yango ata soki feri abeti ye moko azana ba capacité ya ko memela biso musique ya bien ata soki ya matina podium ye moko parce que tu mona ki om acoustique ayemba yango ye moko the show must go on ayemba ki yango ye moko azalaki na posa bato ebelete donc feri aza capable ya ko sepelisa ba public na ye ata ye moko makambo ya visa ponanga eza ba débat moko inutile boza ko perdre ligne ya musique ata soki ba pimeli bato ya feri ba visa. So tant que faire aza na capacité ya kokoma na Suisse, tant que faire aza na ba capacité ya ko yemba musique na ye, bato ba okota na sale wana ba kozala satisfait parce que bato ya faire bazokende koyoka musique ezalaka net bozokende na école ya musique. Bozokende koyekola bozokende koyoka ndenge bato basalaka ba nuances na kati ya voix. Mais pas fali même si bokeyi te bozokende bozofuta ba mbongo oyo bino moko bokende koyemba lisusu. Donc la qualité fait la différence. Botika ba polémique boza komema na kombo ya Davina asalaki boye. Oh soki aza bot soki aboti aza mwana mwasi akobota. Aza mwana mwasi aoki kobota. Sika biabino nini soki aboti. Soki to bandiko kota sika makamu ya bana kontri bana. Je ne passe pas ke bawaru bokozala na place na bat na nini na ba platform na kebite ke bozala na place parce que boko echoué makasi. Le seul parent na kati ya génération na bangwana entre Fali na Fere, parent responsable za akobimaka Fere gola. Papara oyo azana capacité ya ko maîtriser situation ya famille na ye ezaka fait rigola. Para oyo azana capacité ya ko solola na media na avec Valeria Kibomoto eza fait rigola. Fali azana ba capacité wana te aza grand homme te aza un petit homme pe deva fait rigola. Fali aza petit homme aza un garçon aza mobali te bozoyo kisa famille ya fali pou pasoni bino ba waro e boza koya na ba dega ya boye ba deba moko ezangatina soki to bobani ko sala ava ko sala ka na pesa bino secret ava bo sala ka ba analyse boya na ba biloko o ezangitina botala ka bo sala ka ko pese bobanda ka ko pese na côté positif na côté négatif est ce que fali azana ba qualité ava to ke nikolobela sije oyo. Est-ce que fali azana ba défaut avant to même sije boy mais côté ba sije o itali famille o itali bana fali aza zéro bo même ka yango te botika na bino ba tunusu ba sala ka débat ya bana côté bino côté na bino boza ba échec boza ba les derniers boza na valérité boza na leçon morale ya ko pesa ba tout te fali aza mayele te
Fali aza incapable à gérer famille na ye. Fali aza kobota bota pamba pamba libanda. Ata so bolobi fere aza na bana ebele. Au moins, boyebi ke fere aza na bana ebele. Alobango na télévision aza papa ya bana ebele. Oyo mutu boza kolobaza bana ya bana mike. Me bana baza kobima lokola maibu partout. Bana baza place nyonso. Na Angola bana bazali. Na France wana pe bana bazali. Boke na Côte d'Ivoire bana bazali. Kaka bana ya Fali. Parce que yepe alataka kondomite. Aebi ko kontrole tirete na yete. Aza mutu kaka pe ya bilala lala. Mievo na sepela na mutu oyo aza kapable ya koloba wi. Naza na bana ebele. Kia koloba naza na bana mibale. Me bana misusu za koniye bango na public. Nde mutu lokola Fali poupa. Mizise waza kubota na kuze ya kopine na ye. Doko ozola la na bandeko. Baserba plas moko ozola la na bango. Waneza sakrile jete. Wana za impidicité te. Kosa kosa ba désordre ebele. Fali aza kosala ba désordre ebele. So toke pe na kote ya musique. Le seul musicien ou aza ko kreye ba division. Le seul musicien ou aza ko kreye ba nini. Ba insulte. Ba communicateur ou aza ko finga kaka ye. Fali kaka. Capable ya ko kreye division entre ba musicien. Ye mutu aza ko créer division entre Fali Félix Oise kwa na Kofiolomide. Ye mutu soit disant nga za parent, nga za bantu, capable ya ko boya mwana na na public. Aza ko le ko détruire pe mwana ya Kofiolomide di Diston kaka Fali pop. Alors leçon nini bo kende ko pesa biso. Ba auto zota la bino kaka boy. Leçon nini bo kumemela batu na réseaux sociaux oyo biso na to mona te. Makamuni mbo kende koloba na réseaux sociaux ona no toyo kati. Botika ba ambriema, bozala na logique ya komikitisa. Parce que kote makambo ya famille, Fali na bawario, ce sont les personnes les moins intelligentes. Banda ba Chantal Bomolo, ba Jaël, soki nan, bino tu boza ba bozangi sagesse, bozangi morale, bozangi manière, bozana manierité. Tala sika mama na binom tu nana ketchup. Tala kaka nana ketchup comportement na ye. Mutu aboye na bozo benga mama. Mama na binom pena otie mama na yo ozo compare na ba comportement nana et pozo lo ba mama ketchup. Bozo kata sonite. Mutu amita la kape otali likambozo bimisana munoko. Oyebi ko Valeria mama. Oyebi Valeria mama. Nga na yebi ferite na yebi pe falite. Baza ba personnage public. Nyonso boza ko loba. Biso toza ko analyse. Eza la kote papa. Ki père na bango. Tozo ta la kie e bo papa. Para entre Fali pou pana fere. Nyonso za na réseaux sociaux. Aucun moment to mona fere. Aza ko bima. Abanda ko pompe. Abanda ko demare bana. Fere aouti na prison. Atika la jamais kolobela makambo ya mwana ne. Malgré nyo swa zwaki, atika la kolobela yangote. Makambo ya Davina tumona ki na réseaux sociaux, papi mboma. Atika la jamais ko demare mwana. Donc ye aza ko reconnaître Valeria ki papa. A ebi ki mwana aoki ko sala mabe nyo swa, me ya ko tika la mwana. Ye musala na ye eza ko zala papa. Aza ko pesa bana éducation oyo azwaki ipa baboti. Éducation offerte à Zakopesa et l'équipe éducation au Fali à Zakopesa par Marco 6. La vérité en moi, bino bolinga ka vérité te. Côté éducation, Fali yé moko tango susu aza raté parce que soki botali via Fali nenge tozo mona, c'est comme si aza a otipe na famille ya papa ya mama mibale, papa moko ba mama différente. Soki mutu wana aza capable ya kobima na famille ya boye yepe asali famille wana kaka toza na nake chap toza pe na nikimenga me aza incapable ko gérer bana ya ye bazay ko gérer bana me ye era ya komi papa sika incapable ko gérer bana sika mutu wana nde bozo memela ye bozo memele ba masolo ndire ye aza modele Félix Oise kwa na makamu nyoso sala nyoso loba na vie kaka emission moko esilisi yo Valeria na makambo loba. Na makambo lobaki, na oyo kotika la kosala. Esili si yo Valeria deja. Juste pona mutu moko boye. Mutu moko boye. Valeria nepe ya malongati.
Est-ce qu'il fallait à zana valeur vraiment ya ko silisa mtu lokola Félix Oise quoi mayele. Un homme qui a étudié mais aza ko se courber devant un petit qui n'a même pas fini l'école secondaire. Un monsieur qui n'a même pas qui ne connaît rien du tout. Un monsieur qui dépend depuis banam carrière en musique aza ko dépendre na bato abandana kofi aza ko dépendre na ba maison à production na ba boostage ba featuring ye moko aza incapable à ko s'imposer. Depuis fallait banda ko yemba ko ba featuring. Featuring nini ya fali a yemba na donc a sali sa mutu. E yemba na exala pe succès. Ezati. Ye moko force azana force te mais faut ba pesa ende force. Et puis mutu wana nde eloko nyoso fali. Eloko ya malonga ezati fali n'a pas de capacité ya ko prouver na monde que aza e bon musicien, aza grand musicien, aza na ngote. Aza un musicien dépendant et à la côté ma cambounios à ça qu'on dépend yemoko à sa incapacité à obémissa ba musicien panaye plus de 14 ans soit 16 ans ba musicien bazawana babi magate ba voko pe ezate et yebani pété yine mutu boza ko obémissa fali boy fali à sa le côté à sa petit musicien ngana leke ko na koyemba donc na minute na kosa la moi break pause na émission Natiki nasukeli nasukisi emission yo awa bino baobo ko sepela na emission bo tia ba commentaire ba like ba j'aime soyo bo sepela pe na emission bo s'abonner en tout cas tozokuta na kala mingi te a plus bye bye.